Sheraton TV, la chaîne d'excellence. Sheraton TV. Ye nde alongwe place azalaki, azongi. Elo esalaki bamasanga baluka mpo bandolinga ndeni babale na nzoto, bamimitala na polisi mpo yaka ntia nde azobeta milangi bongo, bato nyonso baokima. Or ayebi teke wana nde bajudoka mpo bango lere ye balongoli, bake ezongisa na place babi afandi lokola mosika. Soki na mosika kuna nde azwi babouteille, akomi obamba tout le monde. Ozo comprendre nde omoni bato ya bato bazoki wana. Soki ntango azobamba bongo na libanda, ozo comprendre, ntango azobamba bato bongo, bato bazokweya, bafi babungisi babiloko wana. Biso te ya pananga mpo bayebani ti biso ngai na yo nde toyebi relation bomba nango te, mpo bato mosusu bazokanisa lokola kende nini, ngai na fiana tozala na barelation to tokutanaka. Na mobali donc. Totikala. Fendi mbanda na yo. Na betelo totikala kokutana te na la fille. Aza te, akufi te, aza en vie. Aroza parfois fendi wana, aroza mpe jo na exemple. Ozo comprendre na biso vérité komarche bango te, aroza. Abonnez-vous, abonnez-vous. Na babêtise wana neti nga boye nde na vivaka vie wana, omonanga ndeni kote bamambo wana elekaka, nga ayaka nanga te. Donc otraite nga bongo ndeni ka mpo nalataka propre, yebisanga otraite nga bongo ndeni na nga naza samouraï yakuza, nakolango nakoso te, oyebi. Sheraton TV, la chaîne d'excellence. Sheraton TV. Jamais nazoloba noke nayebi mamutu, naoloba no bato bakomi nde koapprendre ngai, balakisanga ke asala mpe na fiesta blo mwa bongo. Ngai nayebi ye te de vie, ye moko mpe ayebi ya akoyeba mpo yoyebi ka nde yaka biso tobimaka na biso, toyaka na biso balibanda wana. Talanga moma na pasa ngo neti na ville. Donc il suffit te odeya moto bosa na ville, faut yebanga, tu vois, po tokotaka, toyaka boîte anytime, anytime. Donc mais nga boye de vie boye nayebi ada mpe atikala koprésente nga te ke o motu na nga acteur na nga te. Après nde événement wana nde ada abengai nga na mpo ada mpe azalaki na soir yango kutu. Ntango nakomi, ada nde aye kutu ti place navandaki. O champion, nde nini? Ah, po d'habitude tozalaka mpena navandi bomo, abenga combo nde aka oza pe lofo tokota no boîte. Abenga mpe no mwa baye ozwanga mpe na car, azozonga, obeta batour, azozonga mambo aosola mpe nayebi te mpo nga navandi mpe palmis te, navandi kwa nga navandi ya palmis, avandi kuna, ozokopa tofandi na baekar opani po aza mwasi na nga te, aza na camarade ya mare Alifanto, malgré tozalaka te na mare Alifanto, ozo comprendre, aza camarade ya mare Alifanto. Nabotani mpe mwana moko te, bana mibale. Donc faut mwa barespect mwa eza. Tovandaki, nga avandi, aye avandi kuna, bayesingaka aka biso toa mposa tolia, asomeli asobe na pele bango damas, nasomeli bango na à boire. Mais navandi na bamaster na kaka, mais toa table moko, mais eza deux tables différents. Donc table moko ya table moko. Bosangani quand même. Mais ye atemi kuna. Sheraton TV, la chaîne d'excellence. Nde bato ndeko bazobetela ngai ke soki bamaster no te, mais awa elingi ezala bamisusu na bamama yembo, bato bazalaki na soni nde babetela nga ai cheval, baosenga ko bamaster na nga nde bamerci ke soki bango te parfois po eyaki ndeni ntango bambie so na se, il paraît ke ntango mpo amankai bango mpena ke aeti na table, biso ovandi, aosala bon face po baolobaki asalaka mambo wana trop. Des fois ngai nayebi ye te, na nde nayoki pa bato ke asala yango trop, ase comporta lokwa pomba kwa na théâtre, ozo comprendre. Donc alingai sikoyo ameka bango monde yaka ke ngolu babêtise moko momeka sikoyo bato bango to wana bayaki na bango. Sheraton TV, la chaîne d'excellence. Sheraton TV, abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous. Invité na nga naza na ye lelo, naza bongo na Kevin Cheval. Avec ye tokomeka kosolola tout sauf rien. Boyebi ke makambo elobami lobami tellement ebele, baversion ebimi ebele. Nayebi ke naza na ye moko sikoyo, tokomeka vraiment kozwa temps à éclaircir biso vraie version ya makambo oyo ezolobama vraiment. En plus faut kobakiselaka ye bien champion du Congo Kevin Cheval, maître aka, c'est-à-dire qu'avec ye tokomeka vraiment kosolola tout. Un grand merci à Dada Olongo na Suisse, mpo nga nabengaka ye maman sociale. Merci aussi à René Makondele, merci vraiment mon vieux depuis quelque part. Un grand merci aussi à Kokolo Ma Lumière d'Allemagne et puis aussi à mon vieux Thierry Chimpi depuis South Africa, Thierry Chimpi Mwaka. Merci aussi à mon ami Megra Mangwana les banquiers. Merci à Pistis Lubalama. Naza bongo na Kevin Cheval. Nayebi te soki okoki vraiment kofongolela biso bato bakolanda biso, bamonaki naza na ye. Bonsoir Kevin. Bonsoir. Bonsoir. Pepele ndeni yo. L'aise. Oh, bon, nga na problème mpona na mal à l'aise. Problème te. Yane. Kevin, nayebi ke bato baotala biso tellement ebele na kolinga vraiment lelo omeka kozala na biso mpena sincère, omeka koexpliquer biso ce qui est vrai, mpo baversion ebimi tellement ebele. Nayebi ke yo nde kozala mieux placé ya kofaire comprendre batéléspectateur oyo batalaka biso, bato oyo balingaka vraiment mosala oyo tosalaka. Kevin, na sujet oyo ya Fendi na la fille oyo asalaka, aza artiste comédienne, nayebi te, est ce que Kevin Cheval oyebi makambo oyo ezolobama pour l'instant? Omonaka nalali, nalamu, namonaka bainternet. Oyebi ke na denga mo mpe boye na ngai na répondre nanga mpe te, ezalaka na respect ya femme na nga parfois ou bien na bato balingaka nga, mpo nakoyeba te banyonso balingaka nga te. Na mpe na bato balingaka ngai, mpo na éclaircir bango mpe bacomprendre. Kevin Cheval, nolinga sikoyo ozala biso tout droit vraiment, mais kaka koexpliquer biso. Toyebi ke ezalaki na soirée ya Kevin Epanda Leke Chu oyo makambo eli tokosola mpe makambo ya Kevin Epanda, mais kaka koexpliquer biso problème ebandaki ndenge nini, ekóma ntina nzoto ya kosimba Fendi, ya kokóma makambo ekomaki ya kopanza makambo esalami tellement ebele. Mais kaka koexpliquer biso vraiment clair, likambo ezalaki nini? Nganga alobaka bato bazalaka mpe na barespect ya bato, Bato so basalaka mpena effort, bazala na barespect ya bato, mpo je pense pas ke eloko nasali moto akoni yango. Eloko nasali te, moto faut azala mpe na contrôle, alobaki te ayebi eloko te parfois, bien moto aza courage wana. Ezali ya ba 2 jours, 3 jours passé, barbecue ya Kevin, azalaka mpena parmi bapeti na nga quoi, oyo mpe nalingaka mpena fort. Oye mpena navandi boye nde nini aka naoya place oza, okopa ayebi nga mpena si bon, yaka mpenza ata na nani aseki, yaka tovanda mpe so tobaye mpe tobaye. D'habitude ko mwa so ayebi aka nini, nga na opeye mpe bouteille moko, deux bouteille mpe, parce que aza mpena genre bapeti nanga bongo, ozo comprendre. Et après ngaki na nga na palais, nabosanaki nde programme. Nayebaki programme ke invité biso nga na bamaster na nga, mais nabosanaki ndeke ekozala jour wana. Nayaki nango na palais na master na nga Pati Mobutu Munia, tovanda biso na palais, tokoche ba 23 heures kuna nyonso na momi nanga na Tshombo, po momi na nga na Londres, tokoze nde na Tshombo. Naye kuna ebise kuna obima te na palais, navandi na ngai, tokoche heure moko ba 23 heures boye, bamaster na babenga: "Alo, ndeni aka position?" Nasema te, nga na nanga na palais, obino oza te, biso toza na barbecue petit Leke biso bani abenga biso bani. Ah ok, naobeta vite fait na oya, okopane nabongami mpe nasi mpe ya nini, tobeta to bimi mpe nakomi wana mpe tema kuta mpe bato ebeye mwana kota ya toyebika. Nabengi ye mo Kevin, asi nde na porte ayeba ayezwanga. Ntango ayezwanga, tokoti, alakisaka mpe bamasa na bavandi place tel, tovandi mpe na bango te. Bon, nakuta bango lokola na deux table, table mona table, deux table ekangama. Navandi, ezapi ku batable debout ya ovanda te, totemi temi kaka. Nga kuna ketema na suka, mpona na masa nanga artiste tout jeune d'Afrique, totemi na ye, tobeta masolo, baya mpe batemi mpanzi, tobeta masolo kaka nde ezalaka na table. Il est arrivé, comment il s'appelle, la fille Palmiche. Nayebi ye so nami, nayebi ye te, wana mosa ignorance. Nayebi ye, mais nayebi ye ya vite fait, nayebi ye teke ya Relation nini boza nango? Nayebi ye ya vite fait, nayebi ye teke oyo nayebi ye, na fréquentaka ye, non, po toza jamais même ata na photo to vidéo loba so to photo. Nayebi te, ntango nazali na mare Alifanto une fois, nabima na bango, c'est tout. Mais depuis tokabwana mare Alifanto, totikala kokutana mpe so te. Comprendre aza camarade ya mare Alifanto. En fait baza kovanda lupango mo, bakomi bacamarade, azali camarade ya mare Alifanto. Mare Alifanto andofutela na Kasavubu au moment oyo azalaki nano na bana. Et après, mais lelo nazwa bana, nga na mare Alifanto mpe toza na relation te, mais nazwa bana, mais tosololaka na biso bien. Des fois ou bien ana mposa sola na bana na ye, ou bien ana mposa journée moko balala pa na ye, akokoma message ou ya kobenga ata ba petit frère nanga aketikele bana. Donc bapalmiche bazalaki, Palmiche moto azali na Christelle, nayebi bango bongo. En fait Christelle nayebi ye, mare camarade mpe ya mare Alpha. Faut tokota no boîte, abengi nga mpe no mwa baye ozwanga mpe na car, po ade ayebi ti pale mutu na nga ayebi, nazwi yo na car, ba tokebi ti mpe boîte, tomeli mpe tozongi, tokabwani ndenge moko na primo, ocomprendre. Mastor pena ndeni Cheval oza te na koko jambo naoya. Aye pena wana eza sikoyo or maboko, eza sikoyo amitié moko, mais batikala jamais mpo oyelanga o na mutu neti boye. Namoni ye après nasali ignorance te, Fendi nayebi ye te, aza conscient ke nayebi ye te. Et puis na bamakambo wana tu babeti wana, bayebi ke nazalaki te, mais baluki kaka basaliranga. Ntango Ada ye, tosololi vite fait, Ada alongwe. Ada otalisanga cheval, nayaki mwa kala, yo komi ero nde nayebi te. Ngai nalalaki na nga et puis nazalaki na telefone na ndo koze na femme. Ah, cheval nga akotisanga pale lobi na batournage, c'est pepele ere mosusu. Pierrot oyo ya acteur aye ana ambwenga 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 cheval ambwenga kaka ndambo yanga. Toseki na biso, yanga avandi kaka, asenga toke po avandi na table mona ba nani Omari o cheval ya na memo na table na biso te. Nga naza kaka na bamaster na nga bajudoka mpe bazalaki na ye na bamaster na bajudoka. Ye momo nga na nomona ye jeune wana azoya na table, azobeta bato, aoyaka aosola na Palmiche. Bon, nga nayebi relation na bango te. Palmiche akoza mpe mwasi na ye, tu vois. Nga nayebi nanga te, namonaka abeta batour, azozonga, abeta batour, azozonga, mambo aosola mpe nayebi te, mpo nga navandi mpe Palmiche te. Navandi kwa nga navandi ya Palmiche, avandi kuna, ozokopa tovandi na baekart opani po aza mwasi na nga te, aza na camarade ya mare Alifanto, malgré tozalaka te na mare Alifanto, ozo comprendre. Aza camarade ya mare Alifanto, nabotani mpe mwana moko te, bana mibale. Donc faut mo barespect mo eza. Tovandi, nga avandi, aye avandi kuna, bayesingaka aka biso to mposa tolia, asomeli asobe na pele bango damas, nasomeli bango na à boire, mais navandi na bamaster na nga, mais toa table moko, mais eza deux tables différents. Donc table moko ya table moko. Mais ye atelemi kuna, nga naza kotour, naomonaka nde baosola jeune, nazokende, baosola jeune, nazokende, mais ye arrivé, ah, namoni sikoyo master na mwa esouffle nga litoyike ya oyebi jeune o nayebi te, nayebi ye te. Après ah, aodéconner fort, hein. Nga sikoyo nayebi, ah, azodéconner ndeni, bobwakisa ye, botalaka mpe place toza, mpo ngai nayebi bamasa na so bakomi na baatitude wana. Donc seke atondi, seke omoi so moto atondi aya ya kuza nakoso te. Eloko wana nde na bato mosusu so oyebi nga te, faut baapprendre yo ke azango nani moko boye, playboy moko boye, nde kaka balobaka. Nayebisi te boboma eloko boye bosala yoyebi bandi otalisanga mpe. Ah, et après moko esouffle nga litoyi ke jeune adéconner, abeti biso déjà na bapeto ya basi, okopa nalobi bétise moko boye. Nga place wana kuna ocalculer te, okopa na moi commence na moi azwi courage. Alobi bétise moko boye, eloko nini? Bétise yango nini oyo emotivaki bino bosilika? Mpo sujet wana ezolobama tellement ebele. Mpo tozalaki, eza barbecue, eza batable debout encerclé. Ate bino de bapede, faut tozala clair. Nga te, nga so omeki na obeta. Mais yo mpo ozalaki wana. Te, nga te, wanga azali te. Ntango alobi ya bétise wana, nga azali te. Ah, nga oyebi ka oleka te, espace wana oleka te. Po traiter motu, faut mona ye na babétise wana neti nga boye nde na vivaka vie wana, omonanga ndeni kote bamambo wana elekaka, nga ayaka nanga te. Donc otraiter nga bongo ndeni ka mpo nalataka propre, yebisanga otraiter nga bongo ndeni na nga naza samouraï yakuza, nakolango nakoso te. Oyebi, nakoyebi biso histoire vraie, nanota mwana master nanga, pauvre master nanga vada ye personne jeune bato. Oyebi kozala ndenge ya propre, ndenge ando misala kaka mpo ando misala, ndenge ando milinga mpena kozala bien bongo, tout le monde ando traité PD. Mais biso oyo toyebaki oyo aza bando asime tumaka jalousie mal placée, vous comprenez. Mais parce que ye azalaki ndenge play au moins abanda olekisa, parce que ntango yo olobi eloko moko boye, alobaki na lokwa na fiana ke ya tokoze fiana se ondike ke nga te, nga navandi, yo yaki na bandenge na nga mpe ndenge navandi nanga kote oyo, yo boye oya mpa nanga mpo bayebani ti biso, nga na yo nde toyebi relation bomba nango te. Mpo bato mosusu bazokanisa lokola kende nini, ngai na fiana tozala na barelation to tokutanaka. Mobali donc totikala Fendi mbanda na yo. Totikala kokutana te na la fille, aza temo akufi te, aza en vie. Aroza parfois Fendi wana, aroza mpe John exemple, ozo comprendre na biso vérité komarche bango te, aroza mpe John ou bien. Oyebi ke bobomeli fille ya bato libala, mobali naka na poto. Sikoyo tala, imagine to bobomi te yango oyebi ke nakosala émission te, benga mobe nakosala te. Parce que ozo apprendre ke Palmiche aza na mobali na Poto. Donc eza kaka bato na bino bainternet oyo, bavitesse na bango nde bwaka nango. Mwa likambo ebimi, bolingi bosala yango, et puis bosala yango kaka nakomona ngai. Donc ole bozwa mpena ntan na bino, bokoloba te ke nde mambo eleki ke mpo ngai nabeti ye te. Ntango ya manke bango, ngai nazalaki deya libanda, mpo ngai atemi boye, namoni masala nga mwa judoka Shabani, bato bayebi ye, tobengi commando. Aye na litoi na ngai: "Ah, yaya, ezali na joko moko azalaki wana, Oscar Marito, alela fort, alingako fort, ali bokoze." Namoni nde joko aye pembeni na nga, akangi nga na kingo. Ntango nalinga bouge boye, na nsima nga boye, nata boye, joko: "Ah, Cheval." Po une fois de tomonana na ye, na tozala na tout jeune, baprésentant ngai na tout jeune na Cheval akala, namona okala, tokoze ti moni ezalaki, asimi nga na kingo, tobima, ngai, ye na Ivete na Shabani. Ivete oyo ya Ivete Kalombo wana mpena, petit na biso, basali place aza Ivete. Tobimi, ngai nde na Ivete libanda. Il paraît nde na nsima na ngai ya yo bete eloko wana ke yo nga na biso totelema, ozoboya otema. Ah, oyo banoko ovandi na bango oyo bapede oyo bilo mwa bongo. Sikoyo ayebi teke wana nyonso baza wana, nayebi te ndenge mpo amonaki mo baplay bayaki na table, ayebi teke bato to bayaki na bamètre, ocomprendre nde baya basupporte te, basupporte te. Ngai nayaki libanda, ma moto wana eleka, ngai nayebi te. Donc en fait nando se retrouve te. En fait nayaki nanga na bulu kaka, namona bon, vite fait mpona kota nanga mpe pale, mpo nayese momi nanga ke naza na pale, mpo so na bandi osola ne boye, fona osola ne oti ntongo etana. Parfois nalali yake bulo, ngai nalali journée mo matana, nalamuka, navanda na bana nanga, namona serveur moko ya Leketu aye mbangu, et puis namoni na ye mo Kevin atelemi, donc abattu ke maître eyaka mbangu, bamaster na yo jeune mo afingi bango, bazobete makasi, ozoyoka nde yaki bazobete na esiki Oscar ese joko. Po après na tokende, tolandani na biso na boîte. Après nga kotelanga pale, nasi joko nga na olando, na gérer kaka bato na nga, nayebeki eloko ya nango te, na gérer bato na nga na olando. Leta nakoti na kati, nakutika motu moko baoshite na se ba, naluki nde kokanga ku master na nga. Ta nakangi ye, namoni jeune wana amati, bamatisi ye mur, baoforce bamatisi ye mur. Wana fendi. Bamatisi ye mur, akimi, abimi na porte, akimi, mpo biso temene na porte. Namoni ka bamatisi ye mur. Nga sikoyo nayebi eloko eleka te. Bato théâtre bazalaki wana, otuni bango, baprésident Omari, bato tu baoyo, soki natikali osimbi te, même ye moko aza conseil. So olobi likambo, akoolekisa mpe mbala momba mibale, mais nayebi eloko nini alobi na bango teke mpo eblesse bango, mpo nayebi bamasa nanga, des fois mpe likambo oyo ekoya, baotaka te, tolembisa. Mais depuis ntango okoti na kati, omoni ke baomati mur, réaction ya espace bozalaki wana ekóma ye na koma? Ngai na yo kota, nakuti bakiti nyonso ya kopanzana, nakomona kati bamaster na ngai nde bato ndeko bazobetela ngai ke soki bamaster no te, mais awa elingai eza bamisu na bamama yembo, bato bazalaki na soni, babetela ngai ai Cheval, baosenga ko bamaster na ngai nde bamerci ke soki bango te. Parfois po eyaki ndeni, ntango bambie so na se, paraît ke ntango mpo amankai bango mpena ke aeti na table, biso ovandi, aosala bon face, po baolobaki asalaka mambo wana trop. Des fois ngai nayebi ye te, na nde nayoki pa bato ke asala yango trop, ase comporta lokwa pomba kwa na théâtre, ozo comprendre. Donc alingai sikoyo ameka bango, monde yaka ke ngolu babêtise mokomomeka sikoyo bato bango to wana bayaki na bango bamaître, eyi osukisa bango motema, nde esalaki bayotaki bongo. Mais après tosepeli so nayaki wana, parfois nanga permettre acte wana te, okotaka de ada pena aza mutu na ngai, je te jure, nayebi so vérité, po lobi omona ngai nde totambola, totambolaka na ye ti tozalaka r mwa benga. Mpe na fendi mpe mopanzi. Impossible, toza bacamarade te, oh. Mais à travers Ada. Mpona nini ye mwa Ada? Ngai naza na bamaster ebele, ekoka déjà. Mais osulevaki eloko moko eza très capital, obi ke Kevin Epanda aza pena motu na yo, ezaki abengaka yo mpe na baboîte na banini. Ntango abengaka oyo, arriva mpe bozalaka na bacamarade na yo, mais komona ndeko ya bino, eloko na ye ekotisaka mwa 10 francs, ntango atake motu na mayele ya kibomoto boye, eloko moko elingi esalama oyo ekoki kopanza bato, soit ekoki kobebisa soirée, bokoki mpe kozala na maîtrise. Bato nde bacomprendre te. Place banda obetele ezalaki place lokwa na entrée, ozo comprendre? Donc na entrée ya makambo. Donc et puis azalaki na de bato ya sécurité, bayaki mamo ba bayebi protéger, balongoli ye, ozo comprendre? Na version nde ezalaki, balongolaki, soirée ezocontinue kaka. Ye nde alongwe place azalaki, azongi. Elo esalaki bamasanga baluka mpo banda oluka ndeni babale na nzoto, bamemetala na polisi, mpo yaka ntia nde azobeta milangi bongo, bato nyonso baokima. Or ayebi teke wana nde bajudoka, mpo bango lere ye balongoli, bake ezongise na place babi afandi lokola mosika. Soki na mosika kuna nde azwi babouteille, akomi obamba tout le monde, ozo comprendre? Nde omoni bato bazoki wana. Soki ntango azobamba bonga na libanda, ozo comprendre? Ntango azobamba bato bongo, bato bazokweya, bafi babungisi babiloko wana, biso te. Ntango azobamba biloko nde bamasana bamaître te, mpo so likambo oyo balinga tuna bino bamaître, bozalaki bosalaki nini? Bakoma siko na bule nini, baya bakangi kaka na nzoto ndenge azobamba bo, bato baokima. Ye mutu akati nini barbecue ya Kevin te. Faut toloba vérité, eza teke o bamasala base katana te, po bamasala nga no Kevin bayebi Kevin ata à travers nga, mais bazalaka na ye bien, bazalaka na ye vraiment bien. Donc bazalaki kaka na bamaîtrise ya makambo. To wataka to bapetisa biso, toyeki mpe barbecue, toyaki bitumba te en vrai. Eloko nini okoloba na bato lelo bazotraite yo mbanda ya Fendi, bato bazotraite yo mobali ya Belbiche? Message moko fort. Balbiche, oui, si je me trompe. Congolais te, nga nde nga kuna satana teke makambo wana ekolatanga nga kuna. Yebi kaka bango bata bamasa cheval babundaki, basali boye po ezali bongo, mais après kolala kolamba. Babima eninganaka pamba te, cheval. Je te jure, Nzambe aokanga likolo ata palmisha naza oyebi so na olingi na nde nazali camarade ya mare Alifanto, nayebi so no. Et puis na vie na nga natikala ofréquente eta deux fois te, trois fois te. Nayebi sur vérité, Nzambe ayokanga likolo, na fréquente ye te. Je te jure, tuna motu tu ayebi nga na vie. Et puis mpona biso vérité na kine a nakasu na mwasi te. Liboso balongi mo nazalaki kenda na mwasi, nakozala na deux basi, trois basi, nango gérer parfois. Nakasu na balongi wana te, je te jure. Bato mosusu eza kaka ke akozwa yango mabe, abandi ofinga nga nde yaka na bacommentaire, mpo nga babiloko yango nazwa ye ntango otala yango te. Navandi kaka, moi femme na nga atindeli nga capture ta niveau pasi. Esalaki yo ndeni ntango femme na yo aza libanda mboka, atindeli yo? Grand pasi, oza ta ede te. Bato bazala mpe na mitema, je te jure. Eza te loo nasali mpo nga naa na ngango ya kuza nakoso te ke soki kobeta moto nakoondima mpe. Bon, lete kanga nga po mibeko ezalaka, nakoondimaka moto amanke nga na beti ye nanga motu, nakoloba teke nasala yango te. Te, nga so moto so dekone oyebi ke eleka te. Moto to ayebi ke so omeki kote nga naza so nga sale blague eleka te. Mais ezalaki na nga te na makambo wana, nabundi mpe te ni mbata, natikala obeta motu moko te. Bato tu bazala na baya témoin, mpo bato bazotémoigne mpo na nga, okopa bato tu bazotémoigne mpo na nga, baza bazoba te. Nazalaki te en fait ntango mamonisa nga naza nanga balibanda. Et puis libanda teke oyo na porte te, naza na veni oyo elandi, totemi na car, tobeta masolo na Ivete na Jogo Oscar na Shabani, master nanga bapombako bazalaki wana te. Maître lokola bamaître aosola na ye, tozela na baozela Jogo monde ezalaki po Jogo anoka bala soir yango fort. Nga tozosola nga nene na Ivete, bapesa na programme ke ndeni mamu na bango na baIvete nde yaka internet na Jogo baosola. Biso mpe totali, totalaka apa osola nanga mpe cheval, tomonana ndeni bilo mwa bongo ti babandi kobeta ti makambo wana esili. Nga nazalaki te, motu tu aza conscient, ayebi ke nga nazalaki te. Mais nalali, nalamuki na internet, namoni mpenako batie nga, batie la fille, tozowela sikoyo la fille mpo towela ye. Ata congolais fo aza mpe na motema. Nga na milieu bato na ndenge mabe te, na fréquentaka non bato ya bathéâtre te. Bacamarade no baada Ilunga, banada. Bato ya théâtre te, bango mpe bafréquentaka nga lokwa judoka te, mpo so navandi na bango, tovanda na bango teke tobeta. Omoni nauti bitumba te, loba nabengi ye, naobunda neti nabengaka nde nabengi ada bongo nayese bon, naobunda neti komba lelo ya kotalanga na komba. Mais so tovandi boye, tobeta masolo ya divers, je te jure, tuna ye un jour, so tuna ye biso. Mais mabe lisusu kombo ezokendeki garde corps ya Wata, donc maître ya Wata agressé motu. Bato baza na respect na nga te, nakoso te. Héritier aza frère na nga, je te jure, je te jure. So otuni ye mo un jour kambo ya biso, aza mpena frère na nga, ayebi nga, amona nga kokola mpe. Nakoso te, mpona ba âge akoza mpe liboso nanga soki Ozala to akozala? Azali, eza lingala ti. Soki asali judo, ntango nga na judoka, asalanga na club na biso te wanga, nazalaka daye mpe judoka. Donc toyebani ya bakala. Héritier aza mpena frère na, mais navandaka boye, navanda internet na garde que Héritier, oh, aza frère na ngai. Eloko ngai nakopesa ye, des fois bato namoni problème eza mabe, na kodéfendre bato tu na motu na okompagne. Héritier pena azalaka mpena frère, azalaka te o nde bato bao patron na nga te. Nga bosaka chez ye te. Bato fo bayeba ngo, Goga wana motu na nga toto, nga bosaka chez ye te. Goga aza frère na nga te, na baconsidération moko apesaka nga na bavaleur moko atiaka nga. Neti Goga, bato nde eza kaka bamanque ya barespect. Nalobango deya, nalobango mema ondire bato bandire eza kaka nko. Naza garde corps Héritier te, c'est un frère nde toloba mena, donc grand mpo na nga. Donc aza frère mpo na nga, azalaka na nga na baconsidération ya barespect ya vie. Yango nazalaka na ye bongo, donc tozalaka na ye mpena même moral, okocomprendre. Partout azalaka ana bato ebele ayebani te, akotambola bina mo nyonso, mais partout azalaka mwa kaka, faut tozala na ye. Donc aconsidéraka nga place moko boye, il faut nga mpe il faut na considérer totia kuna. Or makambo ozo comprendre, eza kaka bato bazalaka mpe na barespect. Bato naza mpe motu te. Je pense pas que yo so ovandi boye, omoni ndeko no baofinga ye, okogérer yango bien. Na baleki nanga batianga biloko wana, donc esalinga na mpasi. Oyebi ke nako répondre te, po bato mosusu nde toleka koleka baémission na bino boye. D'habitude ezaka biso tolingaka kotala bino, ke oyambi motu moko boye na otala, parce que bato bango oyamba moto mosusu akona ta jo alinga teka image or na bayebi te douleur ni parfois naopasi na miso na miso, parfois naobebana na femme na nga o ti depuis mama wana elekaki ti siko. Non, kutu tozwi tata obengana te. J'espère que akolanda vidéo. Non, tobengani te, nakomelaki kaka message que je suis pour rien. Un moment namona ya bloqué nga, pas débloqué nga, je te jure. Et puis na Kine a oyebi na ndenge oyebako te, bafille baka na Kine, tolobi te ke nabima mpe na bafille ebele na Kine oyo baza ba ex na nga. Mais depuis nakóma na ye, navanda na nga. Et puis nauti voyage, même pas 2 semaines, nauti Dubai na ye ti nayaki na Dubai na se 2 semaines. Koya na nga nyonso Kini ka mikolo te, donc même, donc une semaine nanga nakokokisa na Kini mikolo te depuis nauti Dubai. Mais après baolatisa fardeau motu moko boye oyo na fréquenta te. La fille wana Palmiche, ye mo mpasi aza, yebi ke nakoki olingi te, je toujours. Aza mwasi te? Te, aza mwasi, akozala kitoko, mais pa mibali na ye aza kitoko, naofinge te. Bato baoloba mpo ngai nayebi mpe version ye na jo wana te. Akoza mpe boka jo wana toko mpe akoza mpe relation eka ya maboke, ozo comprendre. Mais nayebi mpe bavie ya la fille te, ke oyo na efréquentaka ye, na fréquentaka ye te. Ezali kaka ke basengai mpe nga te. Ntango bayaki, eyaki kaka ke baplace ya ye te bavandi, ozo comprendre. Akendaki na nga te, azalaki na nga te. Nga kuta mama ye après nasi mama sana te, tobima tokende. Ngai bino bamaster na nga tozwi ka tobimi, tokei na biso, tokende kutu bwa toyebaki kutu badega te. Nde après ntango nalali, nalamwi, nde namoni babêtises nyonso eleka na internet. Nakoya mpo orépondre te, mais vu que etouche bato mosusu oyo oyebi na bato mosusu mpe na vie balingako mpe neti bato ebele mpena, neti na bapoto wana baza mpe na bato na nga mpena balingaka nga mpena, ocomprendre ta mpenake bamaster nanga ba Yannick Onienze, Gatuzo, Obed, batankale, ba Merlin Zuma, ozo comprendre, Pires Mbakulu, ba Dimani. Ba na poto nanga na mwana, oyebi mwana nga mokolo, mwana nga liboso aka na Paris. Mwana mpe amoni makambo. Mare na ye parfois, malgré mare na bala, mais eza respecté mpo na ngai, ozo comprendre. Papa azobundela mwasi na Kinshasa. Imagine kaka ke nasala yango te, oyo manque ya respect nini, nasala yango te ata mpo na mare Alifanto na nga, batangisa makila mpo na nga. E fille moko boye parfois ataka mpo na soirée moko boye, bato tu bayebi ke so akabundi, akabundaka, loba moto amanke respect, loba moto atieki teti moko boye. Wana nde olekanga te. Conseil nini okopesa Fendi en tant que mobali, mpo aza ndeko no mobali, aza mpe Congolais? Bon, bien sûr ke oyebaki ye te liboso, mais pour l'instant oyebi ye sikoyo. Ya yebi nde te place niveau je linga ekomela. Moni eza kaka ke toza bato. Moni ye en fait amanke bato barespect, non seulement omanke bamaster na nga, mpo ezali nga te, non seulement omanke bamaster na nga, mais amanke mpe quand même Kevin Lekechu wana oyo azwaki temps na ye, abengisi bato ebele bongo, et puis bato ya malonga mpe bazalaki wana. Kotala kaka babiso te na ye nde kombo ezotangama. Bato ya malonga bazalaki wana, bato ebele, et puis bato ya bainternet ebele, bato ya bathéâtre ebele, bavie na ye ya bapoto wana bazalaki ebele, basere na bapoto bazalaki wana. Ozo imagine ke ye asali badégâts bongo ke makambo, bon, exemple ya bagéraki oyo esili, mais yo oke kobuka bakiti ya mwana bato, panzi biloko na ya kolia, ozopanza masanga na ye. Donc yo olingi onuire soki basportif oyo bebe na bango te, onuire ne Kevin, eza défaut. Aza mpe nde baesinga, aza acteur, eza défaut po ya yebi nete. Me bato na bango nyonso parfois babengaki ke bato tu balelaki mpena, balelai na comportement na ye ke tolekisa yango. En fait neti adalala te, ye moko tanda baarchivation nazalaki wana, parfois nga sa acte wana te, bapiero, banada, ozo comprendre, bashoga, bato ebele vraiment abengaki. Donc eza mpe teke na motu na nga ke mpo amanka ye nga te, mpo en vrai amanke nga te, towelene eloko te. Donc eza kaka ke adéplace balangage na vis-à-vis ya master na nga, yango ekomei na baniveau wana, bakomei ne bongo. Mais eza mpe teke bamasa na bapousse keke ebuka bakiti ya Lekecu te, ye moko azozwa mpena bakiti, azobuka, ozo comprendre. Mais teke acteur ako kose contrôler parfois mpe kose maîtriser na bamilie ya bongo, hein? Mpo bato balobaka eza ndenge na ye, eza be na ye ase comportaka bongo, nayebi vine te. Olance message moko epa Kevin Panda Lekechu ya kofortifie na makambo ekomeli ye, mpo asali badépense na ye mpo Nazalaki na hier na s'excuse na komba no ya master na nga tout, et puis ye mo atelemaki wana ti baévénement na to eleka, malgré azalaki abattu, matelemaki, amoni réaction ya master na nga ke bando supporte babato bacd, mpo jeune wana abeti ba 4 tours, 5 tours na mesa, aokende oya, aokende oya, aokende oya, aokende oya. C'est comme si ye na la fille bando oyokana bien te. Mais bato fo bayeba, nga na la fille toza na relation moko te, toyebani mpe te vraiment bien. Si fo oloba ve, toyebani vraiment bien te. Mais comment mambo ya bato mosusu eleki, kombo bino omoni important, botia eza kaka ngai, et puis bozwi photo na nga moko ya kala, botie wana, botie elongi ya jeune yango, botie na Leketu, bozwi sufi wana, botie. Donc image, tala, nalali te na koso, nalala ete en fait le jour yango oyo namoni mama, mpo stress na ngai ezali kaka momi na ngai soki amoni makambo oyo. Aondima kutu te. Oui, oh, yo biso mwasi bolonga distance oyo nde ezalaka ke bofanda na mwasi ke ah, aoyokaka ndeni jono abimi, aoyebaka jono so abimisaka eluka basi, eloko moko boye eyaka na barumeur, tokalkulaka te. Sikoyo eyobima na baréseaux sociaux, aza mpe na famille, ana ba petite sœur na ye mpe baza sikoyo neti barespectanga bongo, tonton bongo na bétise ya bongo, bato mpena baexcuse nga. Voilà, tomona je vers la fin émission na biso, mais il faut na naloba eloko so nalobi yango te, esala mwa bien te. Nayebi te ndeko na bino, lelo na soirée wana bato ebele bakomanda masanga, bafuta bafacture te grâce à badésordre wana, misusu bakenda. Parce que perte wana na kozwa yango Kevin ou soit bino na bafendi bokosangisa mbongo mpo Mélange nga na bango te, nga azalaki te. Ozomélange nga na bango, bino na ye toza mpe bacamarade te, ozo copain tano ke nga nazalaka nano na boss na ye, toza bacamarade te. Ada aza lokola président na ye, nga nazalaka na Ada, donc toza bacamarade te, nga na ye toza bacamarade te. E mpo na Kevin, Kevin na petit na nga, lobi nange nomoni bamasa na nga, tomonaki s'il faut nayebisaki bango, s'il faut ça quelque chose, faut ça quelque chose mpona Kevin, po quand même bopusaki yango, bosouhaitaki yango te, mais ekomi faut ça ata mwa geste moko ya moke, po niveau ya organisation ezalaki wana. Non, afrappaki, eh? Abeti mpena molo mone propre mpena ke ondima te to wana cité asan mpena bacondition, oniata mpena bolo, oniata zelo, oniata nde bakayasi, ozo comprendre. Mais en fait biso toloba na biso, mais bato mosusu oyo bayebenga te, edécourage bango parfois. Natali bacommentaire mosusu baotindela na momi na ngai, otingisa na capture. Donc na pasi, oyebi, liboso ezalaki ndeni tozala na oti, oyebi, si faut oloba devant bato na émission nasala na, oyebi ke nalela fort avant nasala na, mpo nalinga kosala yango te. Master na nga avatisa motu na se. Jeune Pato. Jeune Pato mpe ya sonam azali vraiment lokwa lipasa, mais Congolais azalaki na histoire moko acréaki wana sur biso mbale. Babeteli omo wana kaka mpo bamona kaka ete jo aza faux, mais ezali kaka oyo ayebi, ozo comprendre nde na makambo naza te. Nazalaki na nga te, nasimbi motu te, nasiliki te, bafingi nga pe te, po en fait afingi nga te. Innocent ou c'est trop dit. Donc tobebani te, nga na ye afingi nga te, mpo so afingi nga, bikende nga na lekise te. Ouais, je te jure, na olekise te. Oh, nga naza mosantu te ke oyo navandi boye, motu mo afingi nga na lekise te. Fo yoka nga nanu solo mpe esi esengi na koni, na koni yo, je te jure. Mais jeune wana afingi nga te, eza kaka bainternet na bino, bapresse ba vitesse ole, balobaka kaka bacamarade ya Cheval, mais balali soka Kevin Cheval, nkombo oyo ya importe ya base yango wana Kevin Cheval. Botala te, nga na famille, boimagine ke na baleki nanga baotinanga bavideo wana. Voilà, Kevin Cheval te mpe tokimaka nsima ngonga, mais nayebi te mot de masolo kosolo eza tellement ebele, mais nayebi tokozwa vraiment temps. Mot de la fin no et puis basalutation na bato oyo batali biso. Ah, atiaka bamasala bambote, bamasala nga tout, Didombala, Pazoria, Deris Baramoto, Barafe, Kevin Ilumbe, Favelas, masala nga moko mpena, Maréchal Shodan, Patrick Adogo, tout jeune d'Afrique, Legacy, baebele na poto kuna. Bato Prince Mbakulu. Hier tout de tous les temps, swag na moto, Ordi Makongo, Star Boy, baza pene ebele yanga pena, bamasta ebele, mais so yandu boka bango awa, donc ezwanga temps vraiment. Franck Mamba aussi en direct de Turquie. Ouais, Sparta. Bon, bah, bon séjour na Turquie kuna place oza. Peke Star. Bamasta nanga pena. Peke ya Lube Kasanda. Boy pitisanga Brice Kule. Eh, even de tous les temps. Na Meni Sisa. Mais obosani espace oyo tozali. Te, Favelas kasi ya Kevin Lumbet. Master na ngai. Yana ya baida ya master na ngai. Voilà, merci, merci vraiment na bato. Tout ba disposaki temps pour Rolanda biso, bo hésiter te vraiment ko partager vidéo ya lelo sala biso énormément bien. Grand merci à notre président de l'île, Joe Beni. Merci aussi à mon petit Nicolas, Nicolas, Nicolas Nikitambo. Non, ah, Kimura Gucci. Sorry, ngate. Na mambo bato. Naete. Ngate Axad Matuba. Ba master nanga. Nayebi nanga eloko vraiment te, mais Congolais baciblaka kaka motu lokola bayebi ke oyo aza motu, bacible nga, ozo comprendre? Même frère wana mpasi avandi oyo bamenasaki ya parfois mpona même malgré asala bêtise, mais soki nazalaki wana, nga na permettre te linga mpo kotia bango mwana espace moko ke aza acteur, ocomprendre? S'il faut okondane mpe na condamne mpe bamasa na esa bango te, faye mpo bozala na maîtrise, ozo comprendre? Eya bilo mosusu ekomelanga na mpe nawata boye, ye mpe ya mabe naotala deyake jour nakodéplace ta mâchoire, mais après, ah, au moins atani na ye moko atalisanga te, etia na se, lekisa ye, tolekisi ye mpe, ozo comprendre? Mais après na condamné mpe ya masana, c'est moi te, fait ozalaka na maîtrise po toza bato, fait kotika kaka na place na ye wana, po ndenge mambo ebetama kombo na ngai, ebetama kombo na bango te, ekomi lokola ke Kevin moto awelaki na ye mwasi yango mpe nini oyo natikala kofréquente ata deux fois te na vie na nga, na fréquente ata deux fois te na vie na nga. Voilà, c'était là Kevin Cheval, c'est-à-dire Aka, champion, champion du Congo, champion du Congo, c'est-à-dire Yaza maître. Kokobule te, swag boye, beau garçon boye, ono playboy, so na makofi keba ozo uchimata. Merci vraiment na babonné tout ya Gossip DRC News, bato bapesaka biso vraiment confiance. Merci à notre président de l'île, Joe Beni, encore une fois à les boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas. Merci aussi à René Makondele, Diogo asala exploit. Et vraiment yango na place ozali. Kule mbombo star ya balo, bato baka baleli fort. Nazo rappeler ora bato. Bato naka baleli fort, je te jure, bato naka baleli fort. Kule mbombo star ya ballon, donc ye mpe na mutu na ngai quoi. Donc Bato tout vraiment yanga oyo par faiblesse bango na histoire wana oyo baomona eza histoire montée. Nakomona nga nayebi nanga mamu wana te, eza te ya konier. Kevin aza na roi frère, ozo comprendre? Leketu wana aza mpe na frère, aidanga mpe en fait na mambo ebele ebele, okocomprendre? Nakofanda mpe boye, nalinga asala moko boye, parfois nayebi ke nakokóma place wana te. Tu imagines que aire moko nana pale, nana mposa nalia, ou bien c'est bon, tindelanga bato no basalelanga, bamporta biloko na kofuta ata après. Ah, osala yango, tu vois? Mais nayebi te ke nasala yango tout le temps te. Natindaka la, atindeli nga bato ole apermettre nga ke ole nakóma na restaurant, mais bato ne baye na voiture ne moko, baremettre nga mpe biloko. Et après, parce que niveau barespect bongo, twaka na petit wana ke ba aire to bato bamonaka nga, bamonaki na trop pembeni na nga, trop na bavideo so te, bavideo so nake kuna mwa penake aka na nsima mokongo na nga. Donc aza mpena motu mo boye ke nazalaka ne bien. Elo mpe nasengaka masa na nga, nga na kokona ne bango te. Oyo eye po quelque soit so ezali mpe nga na nga na gérant. Voilà, merci vraiment à la famille. Tomonani bongo au prochain numéro.